Bonjour, Valandifi à catalogue. Bisika nyoso bozali ba bizu ya trop ba obolanda kangana ba obolanda ka mokolo ya lelo ba bonjour ba bizu. Bo s'abonner na chaîne na ngai po na bozwaka ba news. Donc ya nango ka gratuit abonnement bo s'abonner bo partager. Et pour ça la bien. Bon ba mabanga kana suka na kota nani na lisolo. Bande ko Valandifi ya catalogue na kanisi mbalasima na sala ke bino lisolo ya violence conjugale. Violence conjugale wana na sala ki yango donc à ce qu'on a du droit de réponse. Ya ki violence conjugale na betela ki yango lisolo ya ki ya sœur Rachel. Donc à ce qu'on a du droit de réponse ya papa ya mo ex na ye mobali na ye wana kumbo Guy. Donc Nangongo na koloba donc yé a ce droit de réponse na et donc ba oyo so qui n'est au moins na beti li solo et concerné yo oyebi teza yo ningo ko sa pe sa droit de réponse mon problème est à te au bengingai na 06 13 39 66 27 au betelinga li solo parce que na koyo kangambo na yo que me ko ya na chaîne méchante so ko yi na ndenge moko ya makasi e ko simbate donc sikoyo ya nde bongo. Donc, si on a vu sur Rachel la bête qui n'est pas qui pour menacer sakaye, pour bundi sakaye na miso abana, mais a bête la qui n'a solo tout est. Dans les nasimawana batika la qui n'a mobile ba obalanda qui histoire, ba obatika la oya ndenga tika la qui n'a mobile après akanga qui bisaka. Ya ko simba te akepa ndeko na kata confinement alongwe ndako wana akepa ndeko na ye. Siko sœur Rachel na simatikali a dû ndenge na salle émission comme après ça kinga émission abenga expliquer nga na beti émission ya dû émission atindeli ex ngo siko ndenge amoni bonga luki numéro na ngai kana réseau na nga comme na pesa kapé tout le temps te aiko benganga alobi bon mama nga na lingi na sala droit de réponse parce que abete lo masolo nyoso pia kokokate bande ko landanga. Comme le problème exact siko yo papa ya betelinga li solo na komba papa Guy. Apeti nga li solo. Ngasko na bengi sœur Rachel comme benga kanga na bengi sœur Rachel botala mobile na yo. Aninga pesa pe li solo yo bato ba yo kasala dote. Yo ko konzima te ye apesa yo li solo yo bete zala katenga lobi non. Désolé. Na ko yo ka yende kana na yo ka ki yo so kana makamba ko lobanga na ko yo ka na beta pourquoi pas ote. Akomo menacer nga wana benga nga e tuna musala menacer ke ngaso ko beti li solo wana o mona ona ko sala yo bena ba komo finga mama nyonga la lobi esi yo pesa o sa na pesa CV na nge pano yo motombo shanga na musalo soko pesa nga CD yo futa kanga biletin yo futa kanga pay wana de na kubanga
soki kama ngungu kaka mwana imbwa wuwu o menace ke nga na ba message na sina message na mafinga sala nga lisusu eloko na koma onti mafinga eza bonga ya mosana nga nako yoka ye pourquoi yo lingi nga na yoka ye te kaka yo lobe zalaka te donc de papa siko gi abengi nga a expliquer nga lui fi ya catalogue na boite 9 ans ya vie de couple ensemble ko swana ko bunda nga liboso na alaki boyete mwana mwasi mo même ba famille na biso ba yebi ba ninga finga nga na miso ya ba ninga na ngai a monke nga na miso ya ba ninga na nga ko monke ngai na miso ya bana ako monke nga na miso ya bana. Chrissy, ferme la porte à clé. Oui, donc siko ako monke nga na miso ya bana, ako monke nga na miso ya baninga nga moko arespectaka ngai te. Donc likambo ba famille ba teme mais comme mona ka bolingo ya bato mibale bakotaka te to ba ferme la porte à clé yaya. Donc bolingo ya bato mibale bakotaka te. Donc ngai pe to atuka kufanda bongo malgré makambo to yalaki koleka likambo ya beti mokolo wana to weli nini fia katola lobi no nyonso te to aki ko swan to fanda chambre ndenge mwasi na mobale posa taka ndenge to ningi ka to sala kama kama na biso to sala ko te medzela na ni fona imprimer ba devoir a bana siko bango mibale ba laki ko tala na bango nini o télévision na salon de ba ko tala télévision na salon wana bakotala télévision na salon siko yake ko imprimer bango siko oya leki ya mwasi ya mobali nde a mokolo wana bana na biso mibale siko ya leki akomi ko luka changer te filmo ya la kotala acha filmo so ya ngana na chambre na koyoka ya le bitete la na ngana sirisa soki na sirisi bongo to cha film no leki ti akomo wela téléphone we na bo ale leki joba so ibwaka na ilongi ya mobali abeti nega beti ya mama yo bongo nini bona komongala ya longo apesa télécommande abengani leki ya kende na chambre siko ati leki film atala ngasko depuis na chambre na yoki na télé na yi. Mais où makambo nini bana mibale eza bana na biso soki problème ali te ya bango ndenge bateyaka olobiti ça ne va pas yo ndenge nini okotela mwana moko otika mosusu ezalaka te mama elaloba bwe na memi ngambo comme d'habitude na miso ya bana abandi kofinga kawana nini yo salelaka biso nini bana no moko po okipaka te nga mwasi okipaka nga oyebi nde bakipaka mwasi na poto bwe na bwe ko swana mama dwa mbata pana ilungi na miso ya bana bakomo crier na ndako nga na résister na zongisi adu lisusu soyi na elongi soyi ya monoko pure na elongi na nga wana kana ko simbe kana ko maîtriser na betite comme ako tumbola nga na ndenge nyonso na ko manifesta iko finga nga nditi ya mama na yo nditi bandeko na ya bore ya biso basi na abrégé kana nditi po na ko comprendre nditi ya mama na nga lobi boko lete mi topa libumu ko ningi singa libu mi topa libumu ifali na engagé ye ku oyo lobaki kuna litoyi de na beti kuna litoyi wana siko fallait na simba eka bona maîtriser pour na beta ngal susu loko te bana donc na panique wana ko ya moke abengi bambila tout bandeko na abengi bambila biso son ko yeba bambila bayinde ba yipo ba ko kuta biso kana position ka binu moko yebeli ya etumba wana bambila pe ba junga yi ba meminga yi après lobi na ko ba bimisa kinga. Mais ce qu'on a le bafia quand moi si me soto soani kaka menadela il faut na tuba yombeli mokolo ngana ko kende boloko yoko ala na se ya madele afinga ngana miso baninga ba ona yoka soni sa ko se genete akofinga nga maldo bitumba tu me ayoka kaka te bande konanga afinga na nditi ya mama na soyi na miso abana kala mingi était même avant confinement déjà ba assistance sociale ba kuma ko tele mais la biso na période côté parce que moi no ya moi si wa sopine de koné ya mobali soyi wana abanaki déjà bizalela moko na l'école
afinga pe kaka omona abunda afinga kene pe kolobaka kuno mama nanga na papa babundaka oswa mobali kuno ngai mama lingaka ngate boyena boye. Donc déjà assistance sociale pe comment déjà ya ko poser que moi ba question na ba voisin eloko ebikisi biso nde moi confinement makamango estompé siko nga na monika makambo vraiment depuis kana joka décision tele londe na ju décision nde na lobi depuis mokolo wana. Après kendaki nanga na confinement na kena epande ko nanga isuku na fanda kasko epande ko nanga wana pe silite ya peso émission yo beta ola lo ba pe vérité to alo vérité ye doit pe émission ngo tinde nanga na WhatsApp nanga ngana tala be na luki numéro na raison de na moni numéro ngalo bifona benga fia katona expliquer likamango ezali nde bongo donc mona kaka donc bande ko balandi fia catalogue vraiment na lobi ya passe mingi bam akambwa boy na côté à tous les deux côtés ya kamubali te moi c'était boy na lelo na telemeli kande na ça va te là lelo zo yinda potuluma ko matmakala ko tika lelo na courage moko na énergie moko na fatigue te donc faut na lou il faut na sabo la bande ko nanga bona ko banana na yo sœur Rachel yo opesinga histoire na beta obeni yango tina suka to pesika kote na bolango te attaquer nga beti nga la sale na kote pona nditi na boya kombo be nzoka nde sujet ala ki ndenge mosusu bandeko toza wapi nani na mona na kosa ndenge mobali ya ex ya sœur Rachel ayoki singa na ba ojona bango ndenge balaki kuswana. Je te dis sœur Rachel ana ki politesse moko c'est du jamais vu. Nani na mona mwasa sokola mobali boite mobali kana moko ya komaki déjà na 10 ako finga ngana yoko jo na tika li bush benga lobi me moto te o ya benga kinga na sone alobaka nde boy na mika mwe soki mobali wana yokisa ngate na ngani na ndima te bandeko nanga qui impolitesse ko finga mobali tina niveau na lobi bandeko nanga ya basi o mabala pote zo simba te na ba modelo na ye kaka na ba problème o ya biso bo limbisa liboso respect na mobali na yo balobi femme soyez soumise à vos maris balobi te soumission ngo il faut aller esclave non respecter mobali non pas respecter yo. Mais ceux qui ont le parvenir devant bana bazawana o duba soya monoko no bande bota la niveau a baloli ba soye piu na mobali nzaka o bangi ata bana wana te na miswa bana ko sopa tata na bango soyi na elongi soyi wana o sopi oyo beninge loba nini mobali ana tina te onyati ebenza donc rien donc o sabo la kai donc mobali ndako wana ana tina te soyi bande ko nanga sopi mobali soyi na logalo bia sopa kanga ngo tout le temps ezatina te respect bande ko nanga mobali memelo kandenga moko lobisa kipa ka pesa kipa ka bana te mais tia mobali na kote ne koma mobali akotika la ka mobali yo longola pantolo la ti pesa mobali la ta pantolo wana yo zo jupe zonga ki mwasi ana ninyone ya ki mwasi mobali pa na ninyone ya ki mobali il faut qu'on respecte ko tomitia mobali ana quelle place mwasi pa quelle place donc awa nungu komi ko zwa biso basi ana poto donc ko yeba te mobali ana quelle place ya ko tia parce que yo moto kipaka yo moto sala kanyoso o sabola ebongo mama bongo mobali yo ko finga nditi ya mama na ye ko sala nini na kati wana bandeko nanga esika bako yelanda na bandeko ba commenter soki na koloba mabe bolobi fi ya catalogue pe na koloba mabe na ko sala parce que ma terre na bino pe ko sala nga mwa e ko te ya ngape nditi ya mama wane yiko sala nini na kati ya mitumba na bino bora mama bato afandi na ye kuna soke akolia kwanga na ye soki na gamutu soki pe na makaya buna pilipili bino bokomi ko kokota nditi ya mama to alaka na respect to banga ka ba belle mère mama wana
nditi oyo kofinga nditi wana mote bimisa mobali na mokili soki nditi wana te yo ningo yeba mobali wana te mibali misusu baali kaka dès le début soko kofingi ye nditi ya mama na ye c'est fini eza allergie koboya yo sito mais misusu ekoma neti nzengo okofinga bozonga na kaka bokofinga ozonga na kame misusu nakoyebisa bino bandeko na ngai ya mwasi mibali soki mobali bia mwasi afingi nditi ya mama no ngafi ya katalo eleka te nakoboya yo sito nakoboya yo sito nditi ya mama respect exact okofinga nditi ya mama ya botela yo mobali abimiso mobali amonisi ye mokili désolé tokomolekisa désolé bandeko ya basi na comportement ya boye na comportement ya boye okozwa mbata yo moko na elongi ya mobali pa ye nani abandi yo te yo obandi mbata ye ndenge akosimba yo boye mama okopomanga kaka nakokufa wana mpe makasi te yo moto ya liboso okomi fo ebele okomolela aleloko ya liboso nini bambila etu alo la police wabe yo moto oposa na ngonga wana yo moto beti mbata yo moto sopi basoyi yo moto kofinga nditi yo moto eluka makambo mais yo peka moto ya liboso ya kobenga bambila intégration ya basi ya poto alo mbila kweya awa babeti nga mbata yo sikoyo obeti mwana taba ya mbwa ya meme penza ngoto bobo kaka apenza eloko te kwa donc yo soko beti ya zongisa tenga alobaki soki mobali abeti yo oyo mibali oyo babetaka penza basi oyo atiki yo na basikatrice eza mabe violence me botala motinda boye nayebi te bino moto bokotala bokomente mwasi abeti yo mbata asopi yo ne bon nayebi te kote boza bino moko bomona boyoka bandeko na nga boyoka bandeko na nga tu bambila balemba bino ndenge mobala alobi bambila balemba bino soki mwana te moto abengaki balingaki na bango bayaka te balemba bino tu bituma na bino bambila bakoma soki makile etangi te bayakaka na bango te parce que soki ayoki kaka tonalité na biso alo ayoki ka ayebaka o congolais o guinéen oyo ndibu oyo na bayebaka akoya te parce que tu lekisi soni la police ese yeba biso na ba comportement oyo na ba comportement oyo iza soni makambo to ako komona ngoke na tango akala nzango ba mama na biso makamba boyo mwa soke no tombola liboko beta mobalo sopa mo ezalaka te mena ngongo na mama na biso ba mama net biso ya mikolo yo ne biso moto to buka mibeko mobala ti iyo petit a ya ti beyo komi na ash oye ko ya eya to koma na système abongo tozo sunga te bandeko tozo sunga communauté ta mokiete to changer comportement oko finga mobali ko sabola ye na miso banika mobali posa timo na libulu ani kundama moya sale ate parce ko finga na miso ya moninga na ye moya simo na toto doka mikunji tala niveau ya soni oko banga ta moninga mobali te mama yango na lobandenge ni yango ke impoli yango yo ekota yo na bazin ekoti na makilati ebimi sali maseke efo ben non boko mo lobisanga na ba français ya ba 10h 11h boy ata nungu esali yo mama tozalaka na maîtrise yeba nini okosala mobala atikalaka mobala ta mobala kotanga me basoyi miyoyo boye soki atikalaka mobala soki lelo ayebi asala okwa kosala yo vrai coup akosala yo vrai coup en plus boboti bana na bino mibale respect yo deja okosabola mobali bongo na baninga ya koloba nini soki aninga afongola monoko kuna baninga bakoloba non mwasi na sakanaka no kuna commission net mwana popi sikoyo ya kofongola monoko epa na biso ezalaka te bandeko
to mi changer o ezaso eza bien te comportement mabe mobali soki olingi te lisusu soki mwasi olingi te tika moto bato ke onyokola ye na ba acte ndenge okosala kosopa basoyi kobeta mbata ko emilie na miso ya bato ça ne sert à rien soki kosimba te kanga na ba solution séparez-vous wana ni solution ya malamu olebo monisa moninga pasi boy bomi kambwani penda osepare oya keke kande na lobaki ba chanzaka mwasi ba chanzaka mobali mais mama na tata ba chanzaka te parce que le loka boye e boya boya mokolo bo ensemble ka frère na biso gio na kanda mokolo ko ya ko bete sika moko mabe ngambo ekoti ou bien moko boloko mosu na sa mabele poana boko makana esika wana te omoni ça ne va pas tika na yo même yo mwasi ça ne va pas moi obala tutaka yo ngoma kayo ça ne va pas benda na passe mokolo suka suka ko benda kaka liwa bien moko na boloko ko bimisa problème famille basi batelema balemba bino oyo suko ndenge yake libala na bakota kate to boyite mais to tirer les leçons to tirer ba leçon na makambo so bazonga na bango wana etali biso te za problème na bango mais nde eza mabe ndenge suko ndebo memaka nga na lobanga na beta kana ngali solo ndebo memaka likambo na mino na réseaux sociaux et akona komi samba parce que soki bo ana problème bo bongisa soko bengi fi ya catalogue ngabo na ko beta na na tiba commentaire après bo le kakate bo komi ko zoba téléphone bo finga kanga isange loko lisute ndako finga mananga na ndenge nyoso na yebi mais et ça n'a rien sur le côté na comme na anti ma finger parce que ba de ba pesa ngama solo na diamo longa abi a te fille katoli so na le baki no ko beta ka te tika na na préparer pe bien na comme ninga na sa o ko beta te na tiki mais soki yo tiki na ke ti suka na ko ke na ngoti suka donc awa ezama be comportement o ezama be moi si zala na place no ya ki moi si na boite ne balobi femme soyez soumise ou à la petite esclave au lembo na kamakula mobali nyoso ko lobata nyelia non mobali pas ko respecter yeba kaka komi tia na place na yo ezande bongo o beningo betelinga lisolo ke na ngosuka to juka partout no na bete heureusement frère na biso gi a bengi a se rattraper le bite ezala ki bezala ki bwe donc benga lisusu bongo finga. Donc, est-ce qu'on a vraiment un frère Guy? Frère Nabuso Guy, vraiment, n'a évité 9 ans ensemble, la vie de couple. 9 ans, au fan de ma soeur Nabuso Rachel, ma papa, qui m'a bali na yo au tiaki yango wapi. Et tout le monde ko bunda, la police, elle n'est pas venue yaka kali, ce que moi la benga été, mais la yaka quitté. Mais ce que ça ne va pas, papa. Mitala kamosika, il faut se comporter comme vrai mobali. Là, ta penza pantalon longo la jipe boaka. Tant que balobi mobali, tu as la responsabilité, non, autorité, éducation, na force. Oyebi nenga ko kamba foyer na yo. Bima ni banda luka kendo ko luka mosalo memo ya ko lesa mwasi na bana na ndako. Ko fanda to de la mwasa sombe no be sala nyonso mwasa so non. Ni makambo oyo ni basi ba ko monela mibali bande ko na biso mibali na poto ni oyo yo fanju wana na sima mwasa sombe no pantalon o fanda na sima mwasa lesa yo ndako afutela o bana no moko po kipaka to mbonga la kaf to la kaf mo te tinda kamino bo chaka bazebo zemi sakabasi lelo ça va télé ko yinda na zo yindisa tous les deux côtés la kaf mo te tinda kabino bo chaka basi zemi soko ti mwasi zemi assumer. Attends, bon, la kafa mike wana compété au juma na sobi mo elamba ya mwana na sobi mo akuso yo nyoso comme la kafa peut sakaneka nyoso pa na yo donc yo pour copier le côté parce que non ki mo bali no suko eza wapi donc moi ça lesho makambo tu yo suko yebika nditi na mbeto so que comme tu nditi wana yo mbango okomo kendo landa nditi ndenge ni moi ça ko respecter yo suko lingi moi ça respecter okande na lobi luka mosala tellement tant que mobali parce que na 9 ans na ndeko ko finga ako fingo nditi ya mama ko sopo ba so ko sana moni mobali no papa eza wapi parce que suko mi tellement que vraiment tant que mobali moi ça ngaka asuka na nzela ko sopa ko ba soyi ko emilio na miso ba ninga ko beto ba mbata devant bana pe ba ko ndo respecter atango na l'école bon mon éducation suko bo pesi bana bon moni ke niveau bana bakomi ko bunga nzela bande ko nanga o eza grave
eza grâce à batelaka nde nalobaka bandeko na nga ona koloba likambo ya vrai oyo amoni eza mabe et c'est pas grave nga na koloba oyo ya na nzela mobala kofingo nzi mwasa kofingo nditi ya mama na yo bima kuna yo olekisaka na nga ka ikoleke chérie non eloko wana basakanaka na ngote yana lokola lipato te lipato ya mwana oyo lipato elobi kaka yango non parce que otelemelaka yango besi repetaka lisusu te bambato abambaka liboso na miso ya bana esalamaka te mwasi azwama courage ya kobeta mbata na elongi yo mobali mwasi azozwa courage ya kosopa ye basoi parce que ayebi asalelaka nyonso yo ofandi wana kaka na nsima na ye ni wana sisani vapale nganda mwasi mobali zala mobali bodwi ndako na kombo na so mpe kotia bino mibale mwasi botie me koala na nsima mwasi te bokepe bakursu mpo kosombela mwasi eloko peut-être bino okanza kaka libala comme boza ndako moko donc esili kaka na nditi wana nde libala rien mwasi fo kokipaka mwasi bakangisaka mwasi suki bote kolatisa mwasi c'est ça maloba ya pamba te nditi te botalaka bandeko na nga meme nde tokendeke na basupermarché ndenge tokendeke na basupermarché botala mwasi na mobali bakoleka na kese botala nani afutaka bacourse wana la majorité nalobi bango tuteme la majorité mwasi moto apesaka carte bi afuti en espèce mobali atelemi akokotisa bacourse bi atelemi mopanzi ibeso bakena magasin ya bilamba basombi bilamba mobali asombi ya ye mwasi asombi bakoleka na kese oyo abimisi kata kofuta ye oyo andeko balandisi ya katala oyo mpe nalobi mabe nalobi na nga ka bosolo nalobi na nga ka bosolo mobali afuti ya ye mpe afuti me wana so nde bokolata bobimi na feti mama ka sheri bato bakomona ye wana nde moto azokipa nzoka nde eloko te waya papa telema awa soki bokozwa comme olobi libala esiso bokozonga zwa badécision parce que libala nga na bokota na bino mibale yoyebi te biso nde tokopesa conseil tozwa leson na bamakambo ebekaka soki bokozwa mwasi mosusu telema otanke mobali telema otanke mobali bakipaka mwasi bakipaka bana tokoyi te makambo ebele eza na poto mwasi akokozwa mwa bacharge ya mike me yo mpenza tia mpenza kimobali no mpenza yo ozwi ya gaya mwasi azwi ya mokie wana mwasi akorespecte yo me soki aka na nsima mwasi papa atuka kaka nditi ya mama na yo bambataka même système ekosalama donc soki ozwi mpenza baresponsable otelemi mpenza otanke mobali impermis oga otelemisi makambo mwasi akobanga ya korespecte yo papa yaka te ti parce que kimobali ka nditi wana soki okipaka mwasi te soki ekomi na mbeto komi oluka nditi mwasi soki apimi ezwi problème non ana raison botikaka mpe kokotelaka bamwana soki asali mabe bana ndenge bakobeta bakotala te oyo asali mabe olobi ni asali mabe oteye oyo kobanga ya tika leki bwena mais soki okotelaka kaka moko lobi na lobi mwana wana koyina yo mama alaki kolinga nteli mingi nga alingaka ngati bomoni niveau bana nyonso eza bana na biso tobotaka il faut pas tozwaka baparti pris parce que onalingaka ye te wana eza mabe bandeko na nga tochange comportement tochange comportement bandeko na nga mobali luka mosala mema mbongo ya kolesa mwasi na bana zwa mpenza ki autorité na yo balobi te ti parce soki oki ototo komi mpenza kongoma soumise esa te yo mpe respecte mwasi mpa respecte yo ekende na décence ekosala bien donc ande nalobaka ka je vous love trop donc awa nakomopesa mabanga na nga na bato na nga balobi Gatien Showbiz na Canada. Bonjour mon frère, bah, bisous à toi. Balobi Cameron Nissi, le styliste na kata Casablanca. Zoape bi pwe na yo ici kozali. Balobi Ken Lecoq. Ah yo zalaka noka kotia bakane balaka. Balobi Mika Toussaint na Afrique du Sud. Bah bonjour, bah bisous à toi. Donc vous partagez l'histoire. Bo commenter na ko ba commentaire na bino kande na lela bino fort na balobi Olivier Yamba na kati ya Casablanca ba ebele ba bisous ka ba mbote
Ce mec n'a pas la dit et moi si il fait la bisou. Balobi nangana bossa na ya nangala dona oza fait bisou à trop si ko zali ba bisou. Donc balobi pe tata Carole ba bisou à trop si que ça malgré confinement moi défile to yo kana kabaninga. Balobi Marina doit pe ba mbote na yo ya trop ba bisou à trop. Ma copa quand na benga kon nana balobi pe Sylphie ba bisou. Yaya nanga keti ma bonzo. Zwa, le saco. Balobi pe kaka, Natacha, beauté naturelle. Ba bisou à trop. Balobi ma fifi mama il a bisou, ba ma douce, bonjour, ba toko pole, ba nani. Na on a peu simbote te na le la cabine fort. Donc elle dit son abiso ya mwana elle kakote ya biso ekosala bien. Donc ba o ba lingi ba benga nga ba na li solo ba benga na 06 13 39 66 21 wala li solo. On a téléphone na pesa ka pona bo benga nga ya émission na ba o peka ba singa ka peka ba singa na numéro wana donc ya mwana beti donc c'est bon. Donc ba bisous à tout ba bisous je vous love. Donc à très bientôt. Allez. Bipoué.